Bonjour na ba congolais place nionso bozali oyo bokolanda nga eza juste na passe message pona makambo etali mboka na biso Congo et ezosala pasi na mawa ya komona ebele ya ba congolais oyo baza kosepela po Felix azui eza eza mabe te mwana mboka azala president ya mboka na biso eza bien mais Felix akoti place wana na, na façon nini il faut sikoyo toyeba congolais nyonso tu azali kozela liberation ya mboka ndenge babomi biso ebele plus de 15 000 et tokomi na suka e trahison eye kosalama peuple congolais aye kodécouvrir ke congolais kaka moto atrahir nani Félix. Et na sur donc soki boyebi soki tozongi mwa nsima ntango bapublie Félix azwi en tout cas kimia mpena ekotaki donc eza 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 émotion émotion esali bacongolais donc eza donc ti sikoyo émotion kaka ezocontinue donc toza na émotion tondima te ke UDPS parti oyo toyebi ke donc eza mpona peuple ekoki etrahir congolais donc toza donc na émotion yango nga mpona nga naye komona politicien okoki kotrace ye te politicien aza aza donc disons aza ndoki donc toloba vraiment eza mawa mingi eza pasi mingi donc ya komona trahison oyo ya boye oyo moto nyonso tu asatandaki ke Kabila esili mpo na ye mais UDPS etrahir Félix atrahir mais na kosenga tolemba te congolais telema e totika émotion totika to rêve nayebi ke eza mpasi mpona biso mais Nzambe azali akosunga toujours biso e Félix eza mpasi na mawa po soki yo ozalaki parmi bato oyo bakufaki mais famille na yo elingaki eyoka mpasi elingaki jamais esepela na Kabila mais lelo yo okomi kosepela na Kabila okomisi ami na yo malgré abomi plus de 15 000 congolais mais yo ozosepela na ye ozokoembrasse ye bravo merci mais tokotunana après 3 ans tokotunana bravo na bato oyo baza kosepela lelo après 3 ans tokotunana e message oyo nalingaka donc na passé eza oyo wana peuple congolais nayebi ke bwana mpasi oyo mpenza bana souci ya mboka baza vraiment na mpasi na kosenga bolemba te tolinga toujours mboka totia toujours amour ya mboka e papa Ngwanda merci mingi na oyo nyonso osalaka kolemba te passer toujours message bacombattant bato nyonso oyo balingaka mboka botelema bolobelaka mboka toujours Nzambe un jour akolibere ata ekozwa temps mais Nzambe azali toujours akolibere ekozala na moto moko oyo akotinda mpo aya mpo alibere e napesi bino nyonso mbote mpasi bozali Nzambe azala na bino tozala na amour bacongolais totika trahison tolingana tolingana nde balobaka Mobutu aza azali dictateur boye na boye mais atikaki amour tolingana bandeko na biso tolinga surtout mboka na biso e Nzambe aza na bino e nabi merci beaucoup.